Action na mosusu babeti ti obosani eh, oh, Ferre na Oliver ayebi na ngai ete nabi kaka ndenge bango eh. baza na ye lelo mpo bapasi na biso bisongo na bango ti ah. eh, mpasi asango bisongo apasi. Akendaki concert ya Fally. Te, nake te. Oh! Nake te. Concert ya Romeo Golf. Na okendeni bango kuna baoloba bilobela lobela bato ba pembeni na ye. Bato bozalaka na Fally Ipupa bokokangisa bino mpe Sara Tola te. Bawario baokani loba. Te, bakokani yanga na nini? Babi okomi biloba loba. Papa Wata na Koffi. Nasalaka kuna te, nasalaka mpasi mibale wana yo yo. Eh, kela ngo uta mboka. Mwana kan. Nasalaka kuna te, nga nasalaka kuna te. Ozoseka nini? Yo bango oseka, yango ba wario bazofinga finga yo. Ya, ma, ya papa babengaki ye mama. Yango yango yolani na Koffi. Wana vertige ekani. Kutu bale kutu koseka eh, Fally. Banani? Bango ba wario. Ya esimba te. Asala ndeka ndeka bango mosusu basalaka. Nzoka amona mpasi ya pamba. Internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec les vôtres Bakali Prince. Je reçois leader américain parce qu'il y a beaucoup, beaucoup de choses à parler ensemble avec leader américain Djora Dobolo Queen, Toro Solama Mebele. Merci à toi, Blaise Berkeley, Nakati à Londres, wana, Maboko Bank. Merci à vous, Blaise Berkeley. Grand frère propre Nakati à Londres. Merci infiniment à toi, Willy Mouché, Nicolas Mboka. Merci maman Emeline Zemba, à tous Pépélé Ambetolo. Merci Nixon Boutique. Merci également Aïcha, la fille des chances, la plus belle moi si à Pembe, Aza véritable la fille des chances. Place Odoza, staff na Eza Awaya, Aza made in Allemagne. Keba. Merci encore une fois de plus Dani Chanou, chinois congolais, Noche congolais, français, américain, triple nationalité. Noche, merci à toi. Noël Kama le nécessaire, Yamboka Dédé Lucas Kashmani. Ya madame Mamisa, couple impeccable. Ya Gauthier Mascotte, l'homme des grands événements, leader ya Londres, MK Saint-Alice, Anjikoima, Koye la Pulga. Je suis bel et bien avec leader américain, de leader américain. Ouais, bonjour Prince Bakali, bonjour na batutu. Balingaka vie nzora balinjoras. Nabenga bango balinjoras. Dobolo Queen. Eh, Dobolo Queen yanga. Et puis bonjour na bakofifi nyonso. Bonjour na Boss Life Héritier Watanabe abeti kaka concert moko 100 $. Epesi vertige. Epesi makambo. Ye ake pema moko kaka ake pema. Wata. Moko kaka ake pema. Kofi mpe moko te, Kofi de moko mpe kaka yo pema. Kofi abeteka moko ti. Moko. Abetika moko ake pema ake pema na ye. Kofi Kofi so abetika moko alembi ake pema. Abeti concert suka na concert ya Paris. Ya Paris et puis aza na problème ya album légende, l'album du siècle, l'album album mokili momezo zela po arataka te. Ye arataka te. Jamais rata. Génération en génération. Asala ba obi lobi koko nzoka tosala direct. Koko nzoka wana. Nazalaki surprise koko na nga. Ah, ok. Nayebisi ye yeba nzemba ya Pepe Kofi. Oh, ye abengaka bongo. Eh, Pepe Kofi. Pepe Kofi. Yo eh, Pepe Kofi. Yoka ye. Abema mobado bana ba donc via za génération en Kasi bato wana génération. ebandi na babebe ti bapapa. Bongo nde. Eh, bongo nde bakabola bongo. Ok. Boyo oyebaka te. Nayebi. Concert ya Kofi wana ya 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 Chetemba. Fomona. Eh, ba Jerry Kuba bazalaki ba grand frère nanga Jerry bozosala Kuba bozosala polémique. Oh, akena osala Kofi défi. Non, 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 non. Défi wana mutu na ye. Wana wana pena ko Jerry Kuba petit frère ya Kofi Olomide. Nde toza boye mopo ake pema na poto hein. Ake pema basali polémique ya concert wana village Temba o Kofi alati ndenge moko na JR Kuba. En tout cas bato bayebi te bon bilamba na basalaka kaka mibale hein. Basalaka kaka mibale eza Dolce Gabbana. Esalami na États-Unis. Ezaka mibale vie nanga JR Kuba alati, mokonzi alati. Kofi Olomide. Eh, ya vie JR Kuba ya lokola body ya Kofi eza lokola boya eza lokola lokola yo boye lokola lokola tricot. chemise hein. Eh, lokola Donc chemise. balati oka bango na petit na ye. Donc vie nanga JR Kuba aza na tante aza américain moto ya mayele akosala Kofi défi te. Jamais. Donc eza bilamba esamika mibale Kofi asombi ye pa asombi. Donc bango mibale kaka moto baa nango et puis na France eza te euti kaka États-Unis. eza te. Euti États-Unis. Ah, tuna champion adona ya Willy Donc en PC. tout cas respect na Jerry Kuba. Aza mutu oyo azalaka na fierté, aza mutu oyo ayeba respecter ba grand frère na ye. Kofi aza grand frère na ye. Amata ye na podium mpo apesa ye mbote, aoki esengo, esali ye bien. Et puis aza na vacance, aza na vacance ateke atelama mona Kofi mpo akende défier Kofi. Non, non, akuna ta wana te. Donc Kofi asombaki ye parce eyaka mibale mibale, eyaka mibale, eza kutu su te. Nayebi te soki bakosala yango na moto asalelaka so tolata yango. Masala ngai Giboko Polo Kudey. Kasi na ba Nixon boutique. Bana ba Nixon boutique. Bafule lukitu sinon noir. Basi bamoni yango déjà. Badani Shandu bamoni. Basi bamoni yango déjà. Donc GR Kuba, en tout cas mokolo moko te, niveau respectaka Kofi, petit frère Kofi, akosala, akodéfier Kofi te ti mokolo ekufa. Tunani Chips Kabengela, tuni ngani. Merci Paolo. Chips Kabengela, tuni ngani. Motema de la guerre. Eh, de la guerre atuni ngai na bajunior Yombo na Gisèle Zinda, aza na kati ya Kinshasa, abi concert. Gisèle aye? Gisèle aza na Kinshasa ti. Mwasa Junior. Aza awa afasa ista. Toluka ye. Toluka ye. I mama ye nzala esili. Contretemps. Mama ye nzala Gisèle esili. Zinda. Mama ye. Babi, est ce que nzoka akendaki concert afali? Te, nake te. Oh. Nake te. Concert ya Romeo Golf. Na okende bango kuna, baoloba bilobela lobela, bato bapembeni na ye. Non, bato bapembeni na Dicap bazo kisongisongi eleki trop. Olongwe. Na longo, nasalaka kuna te. Oh, nasala Fali, c'est mon frère. Mais osala. Nambe nasalaka kuna te. Osalaka pa Watala Kofi. Nasalaka kuna te. Nasalaka mpasi mibale wana oyo elobi. Nasalaka kuna te, nga nasalaka kuna te. Ozoseka nini yo? Bango oseka yango na bawario bazofingafinga yo. Naloba vérité, bato oyo bapembe na Fali. Osalaka kuna te. Boyeba kozala na artiste bien, boyeba kozala na artiste bien, mwa baconseil ya bien ekozala bien. So bozalaki bato ya bien, bato bozalaka na Fali Pupa, bokokangisa bino mpe Sara Tola te. Bawario baokanelo ba. Te, bakokani yanga na nini? Babi okomi bilobaloba. Nga na biloba te, nga aza problème na bango te. Nga nde bawario eyelekela nga, bawario mpena oyo nayebi, bawario bazokumisa Karine Mokonzi na bacommentaire na bango. Biso bawario, Karine finga, Karine sala boyelekela nga koseka te, eyelekela nga bawario, eyelekela nga ba na makambo nyonso mabe Karine aloba. Yango to bwalaki na Fali, bawario yango mpe basalaka. Bazalaka wapi? Bazalaka, bazalaka te. Ah, wana raison. Ntango tobanda bazala. Vivian Koyo, ozolanda nga, maître Coré Masamba, bozalaka te. Bino boye ntango Fali succès, Fali amati, ntango nazalaka na Fali na ngai nazonyokwama, bozala te, boyeba te. Kutu bala kutu koseka Fali. Bango bawario esimba te, asala ndeka bango mosusu basalaka nzoka amona mpasi ya pamba. Mais lelo nasala marketing moko, nasalela Fali Pupa nano bauti baza natalaka, nasekaka, mais baotiangaka kisongisongi. Fali lelo arépondaka ngai te. Asala mosala koleka bango, bakoka te, bakoka te. Nasala mosala, Fali aza no elo te. Oui. Yoka na biso yo te na ndenge bango baza na ye lelo mpo bapasi na biso bisongo na bango ti mpasi asango bisongo papi mpasi na nga lelo bisengo na bango. Mais bakali chance nga Nzambe asalanga bien na mibongelaka te. Tiano Kofi apana mibongelaka na nga avant. Mibongela avant na ndenge? Nasomba mapangu na nga, nasomba de mapangu na nga na Quartier Latin. Na Quartier Latin, Sonabata 27 na Construction 47 na Kauka. Mapangu, lipango na Kauka monene. Nga apesaka baadresse mapangu na nga, résidence na nga na Sonabata. Yo mwana tonga deux niveau, oyebi nani étage na nga. Donc nayebi te, bon. Tosuka na papa Béatrice. Nayebi te soki eza papa Béatrice, soki ezalaka banki. Eza yango banque te, eza yango flat hotel, bandike mpenza. Eloko oloba eza te. Eloko oloba eza te. Olingaka kombo ne trop. Yango azoloba ke bino bajournaliste sa kombo ne bokovivre te. Akenda nanu wapi? Est ce que yala succès de à partir lelo toyebaki osala yango na un victime te? Ah. Po toyebaka te. Nisha la Rose na Australie, vrai chéri. Nisha la Rose wapi? Na Australie, lilala. Lilala na ndenge? Na Australie. Batanga ya Jean Keta Love, batanga ye. Nisha la Rose na Australie. Ya Jean Keta Love. Ça, c'est ma grande sœur chérie. Bodore bayaka. C'est ma petite sœur chérie aza. Tosola Nisha et Doré Mayenne. Doré Mayenne. Non, Doré Mayenne, vraie petite. Doré. Ya, ya, ya Willy Bonza. Ya Willy Bonza. Autaka kobota azobatela bana. Doré aboti bana combien déjà? Ana 3 bana. 4 te. 3 bana na ye moto akende na bango na balakeshe na baboye na bacoronavirus eh, mobali ne mpe akeye mosala dore mama motema malamu dore mama zali linongi linongi mhlmb ah, ala na, na hotel ya 300 dollars na, na rotana alala par jour 100 dollars. 300 dollars elekela ngai ya marile nazala na mbongo. Mbongo. Eh, mais biso kaka ba 100 ba 100 ya marile tolingi su te. Triple nationalité, congolais, français, américain. Note officiel. Aosala baclip. Note. Aosala bamama na baclip, bafilm. Aosala featuring na Kofi na Innoss'B. Na Innocent. Na Innocent, Note na Innocent. Innocent ngo mpe, ah. Succès fou ta bakotele feat babi oyo ba motu moko boye so emise moko boye akefunda Innocent. Namonaki yango bifundela mwanzi Innocent ngo mpe, ah, naolinga nalinge me, ah. Oh, olinga Innocent na ndeni yo mokolo boye mwana bata moke. Nabanda, ah, kosoutenir ye mais, ah. Innocent esa bien. Mais alukanga. Aluka yo. Wifa alukanga. Innocent balume. Alukanga sola na yaya. Asola na yaya. Poto nga mpo napesa makambo, napesaka bato makambo. Ekipa ya naleki te. Napesa makambo. Makambo na ndeni? Napesa makambo. Ndenge opesa bato mosusu. Eh, napesa makambo. Ah, bato wana banani? Napesa neti Janet Sate. Oyebi, oyebi ye mpo na nani? Janet Sate, café au lait. Nakimi nini, asali nzembo me na bamise ebele na bimisa na bamise ebele na sila. Nani? Lola mwana nga nani na quartier latin, nazwa ye mpena boye na ya na ye. Lola mwana. Na bamise ebele. Lola mwana. Drumer azobita lo na quartier ate ngai bato ebele nga. Kasi boye na bater. Bango ba Olivier wana petit nanga fa na quartier latin, toutene collège. Collège de noble. Quartier latin ti lelo naoluka bacha naso na besoin namemela Kofi 4 chanteurs. Oh. Bana mibali oyo bayembaka bien, boya susu na oyemba kobinaka okomaka nzembo, boya vie na ngoni aza so na ba 12 chanteur na bango mokie boye. Quartier te ezalaki ba 20, ba 30, ba réserve. Bon, tosala lecture ya baconcert oyo ebetami. Tomoni Village Temba ya Kofi, tomoni Showbuzz ya Wata, tomoni susu Romeo Golf ya Fally. Lecture nini okosala na trois grandes productions wana mpo na yo, Njora? Garçon na mosusu babetiti obosani. Ferre na Oliver. Ayebi na ngai ete nayebi kaka garçon. Mpona baconcert wana 4 wana na gagné. Ah, bakali yo. Te, tangaka te de kaka te te. Nga mpo na nga tangaka de émission na nga. Kogagner yango na ndenge? Na gagné pene ezaki plein événement magique. Eh, bakali yo. De kaka. Eh, pardon. Yango oyo obangaka nini? C'est comme sosala bakote ebele, toyeba peti. Nabangaka te, nabanga eloko te parce que nalingi nanga su bapolémique pa te. Tangela te conseil. Nalingi nanga su polémique. Yo ningo ozongo memanga polémique na Fally, nalingi nanga te. Bon, natangi kombo na ye. Te, kasi beti 4 te. Bon, na 4 wana tangela de oyo esimi. Loba ta tanga 3. Te te. 3. Te te, mission na nga na poto. Te, 3. Te. 3. Te. 3. Te, ba événement magique. 3. Bon, ok, tokema lembe na tous les deux, tous les quatre concerts wana basala minene. Etangelanga trois sala minene oyo ekokani, eza ndenge moko. Naboyi nanga, pardon. Okima nde boye te, tosola boye ya. Papa caméra ta bafilme biso, bafilme nga kitoko na vrai, na vrai bebe, mwana kini, mwana kini ya propre. Okosala kosala na quartier la te na lati mwata. Ota petit sœur te. Se kosala kuna te. Ota petit sœur te. Tosola. Ota. Bon, bon, comprendre que njo okima na ye 100% polémique, page Instagram 100% polémique. Blaise Barclays, Blaise Barclays, Barclays, Blaise Barclays na kati ya Londres wana banque te. Biso tosola mam na biso awa, yo kimi okimi ba question. Naso na petit sœur. Okimi ba question. Nakimi na. Okimi. Kimi na yo ningo ozoluka mwa polémique, bawario babetanga. Obanga nde bango yo mona. Olukaka polémique, nabonaka polémique. Omoni midala, omoni Rafi Tumba nde asongi Kofi pardon te. Te, Rafi Tumba te. Azongi. Rafi Azongi. Azonga te. Rafi na azonga te. Azonga te. Azonga te na ndenge? Rafi Tumba, tala ndoto. Ah, mpo mama mi olamuka su te, mama mi olamuka su te. Mama olamuka su te, mama nga olamuka su te, azonga te. E Rafi Tumba azonga te mpo mama na nga olamuka su te, mama olamuka te, mama olamuka te. Aza daa na paradis, olamuka su te, aza pa Nzambe. Mama na paradis. Mama na paradis. Mama na paradis. Eh, mama na paradis, mama na nga olamuka te, Rafi na ozonga te. Sila soni toni. Eh, vie na nga pardon, Kofi kokisa nga soni te, bamosala nga na Karine Mokolo. Wana kutika na yo. Azonga te. Mawa. Vie mpe motema mawa. Viende viende motema mawa. Changer. Oza 2021 pardon. Rafi tumba te po mama nga azonga te. E mama nga mia olamuka te. Le pardon libère. Eh, na boyi, wapa to boyi. Eh, na boyi. Noela Ndombasi ya Diko Ndombasi aboyi. Aboyi. Passas Mukendi longue jambe. Aboyi. Eh, nani eh, Titi Mambu Ntiala. Eh, Aboyi. Biscuit euh, Biscuit lu. lu. Biscuit lu. Biscuit lu. Petit beurre. Petit beurre. Titi Mambu Ntiala. Ntiala ba Jean-Paul Weli de Londres. Ba Jean-Paul Weli ba Eh, boyi. baboyi. Eh, nani masa soko se 50 nani? Eh, nani Na Angleterre. Jamal Jamal, Mukuna, Papa Jamal Confort. Mukena, Papa Aboyi. Confort abina Jamal njora Mukuna, non. aboyi. Bato baboyi vela nga Eh. Koffi Olomide pardon. Bavie na biso tuna nsusu bank na kati ya Londres bank Blaise Barclays. Nalobi na yo mama mi olamuka te. Alamuka te. Te toboyi. Rafiki mapasa oyo bana quartier la te oye. Te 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 te. Aza mwana quartier la te wana. Loba te yo loba te ya loba. Obike na suivi yango ntango otindi nga na tineli Koffi nga bi eh vie ye pa azongi. Otinela Koffi. Natinda Koffi te. Yo ya Koffi azongi azalaki wapi po azonga wapi? Biso Koffi bayele. Koffi pe alama ye. Abila nga Nko. azalaki wapi po azonga wapi? E Rafi Tumba tobona biso pardon. Ye ye te. Omona botelengani hein. Rafi Tumba Wana star te. moko te, wana mutu moko te osoutenir. Star moko te, hein. Asoutenir nani? Kasi na Na Ken wata Mpe kuta atelengani. ya te. Ken Mpe mpe atelengani. Ken mpe nakuta atelengani azalaka ndenge aza Ken mpe mwa mabe. Ken Mpe Ken mutu na biso me mwa mabe. songi songi. Songi songi makasi. Ndenge ndo atonga yo. Atonga ye nga. Ayi ndo atonga kuna. Chino oliaki mtayebisa ye nga. Kasi Ken mpe mtalo ba bilobela. Ah, po ba Selo ba commentaire lo ba mo finga nga okisi njoka boye na boye. Nani wana? O Ken mpe na oki njoka na za na za lesbien. Oh. Atambolaka na babiloko moko ya Ken nde mtalo ba na- na- bongo. na- na basaki na ye Te na nga saki na ngai yango natambolaka na bamibali oyo atambola so na bavibro ken ken akosaka makambo na bainternet yango moni bato mosusu bakaniselanga Eh, Ken yango auta mboka. mwana kan Mwana- bana kan bazala Auta loka Kalemera kan. ato awa toza na toza awa toza na ngiringiri Eh. na makadame na so oyo tobenga prince Kasavubu toza na Rehoboth Numéro 11. 11 vente bilokos et pièces de rechange oza na be- na biso oza na besoin ozwa biloko ya bilokos nyonso na bi nyonso ya ndako oyo bamachine oyo bacongélateur oyo babiloko nyonso bilokos ya bien ezaka awa et puis na prix ya bien et puis na prix ya bien Eh, et puis na prix ya bien tala biloko na omona kuna eh. Bamesa ya repassé babiloko donc en tout cas so tokoti yo nana Solo. Lucien Masala na mwasi na ye Aisha Aisha, la fille de Ki- chance. Kinavwidi la fille de chance en tout cas baye basi bakitisi conteneur ye ya 40 pieds eza gt hein. Oyo eza ba- oyo- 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 oyo eza ba ba 50 000 dollars oyo te donc eh, conteneur oyo tie ye boye ba 50 000 dollars hein. Conteneur oyo 40 pieds eza vient mpe te eza 40 pieds conteneur ya molai donc en tout cas mingimingi bana kili so oza eza biloko nyonso wana yango besoin batélévision bafrigo babiloko nyonso oye a vraiment ezala bien nakoloba na Rafi Tumba boye. Oh, osongeli lisusu. Nazongeli Rafi Tumba déjà Karine Mokonzi. Kotusha Karine Mokonzi. Zala na respect na ye makangu ya, ya, ma, ya papa babengaka ye mama. Yango yango yolani na Kofi wana vertige ye Karine ye ni moto osambwa ti. Osomona ndenge. Karine yo ozosamba bamise balalakalalalaka yo ozosamba ozoza bavideo mo ozotia vi asaka ne baje bamoni video mo bavia oloba bovi vi asaka biso nyonso baje. Bato nyonso bayebi. Eh, asaka biso nyonso basi baje soki oza faible yo oza faible. Karine ala faible. Mwasi azalaka boye te nga balingaka nga na mila musique nga nalingaka na nga balingana na bango ngai. Balingaka nani? Balingaka nga mpika na momiti. Balingo na ndebo yo ala momi. Ebona mwasi te nani. Bofiane uta wapi? Wala jo. Zela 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 ofunga te ofunga te funga déjà. Ouais. Yo mela mpe masanga. Nasaka mélange. Ah, mais emeke na Sprite. Banda na banda. Ah. Namelaka boye te nasukaka 3. Yo 3 kaka. Boye ka 2 2 nekene na Sprite bongo te nayoka yango bololo na bandi komela sika. Koda mboka. Viazo ya semaine prochaine. Nakomelaki nasengaki ye mbongo Osengaki mpo na mutuka. Mutuka esani. Air garage. Makolo ekufi. Caps Kapangala nasololaki na ye na madame Bita Kisombe oyo aza éprouvé à perdre grande sœur na ye madame Bita Kisombe Gianni Kipundu le Bogard le fils de champion Caps Kapangala pire petit avie na ye Patou Kapangala babi mutuka na yo déjà dans quelques jours. Ah. Balobi na bongo. Mutuka ebebi. Mutuka ebebi via via pelera mosusu. Asoma mosusu. Eh? Asomaka wana patron. Wana patron elo na oloba boye. Zongela na nkari makango ya mama babi babenga makango ya papa abengaki mama. Yo oza makango ya Kofi pe te. Ah, yo oza kosa leka ti. Ye kosa leka. Ya makango te. Ba baleka ba ken. Ba ya ba ken baleka. Bato nyonso baleka. Baleka wana. Bafeli banani oyo mosusu nani baza ebele esapeli mobali asambwaka te ata aleki mpe sani mwasi na samba oko te bato babaleka mobali ndumba mobali ata aza lopete aya motu nyonso mobali ata aza lopete aya motu nyonso eya nango normal mobali nanga mpe a mobali ti a mobali a mobali mobali azalaka ya mwasi moko te. Ah, ye aza bakosa ye kutu ya makangu te makangu mosusu bazwaki mpena deuxième femme ou troisième femme yo oza nani sikoyo yo eza kosa leka obenga vie vie yamba kuna telefone te yango moni osaka na mama rifa okanga asiliki vie ayamba obomi te bataka mama mi aya na ye te apibi ye totala ana image moko te ata na audio moko te aza nango te aza kokosa ti lelo tokomi lendi oyo nakoloba nakopanza eloko akoloba eza te kosaka nde ozokosa wana mwana mabe azwi mama rifa asali ye piège apa aloba o te piège sikoyo ye mutu basali yo piège nde nini oza na audio yango mobimba mobimba oza nango ndeni omoni sikoyo yo sikoyo basali yo piège oza mwana mabe Karine osuka mabe Karine apota bima te to nani babenga na ya putu de ya lola ya putu de ya lola abenga na mama mami vudisa mami vudisa wapi na kati bana Bruxelles tu babenga na bana Anvex o Anjikoy pa yebisinga babi banda ya au terrain o boye atambola te ndenge azalaki na Kin oyo Karine ezali na Kin kasi Gisèle Sinda na Junior Yombo bayebisa nga te tunanga nini nga kutu bayebisaka na ya putu de ya lola abima te ndenge omonaki avant na cuisine kiti ya pembe wana ofandaka bayebisaka Kofi moto asombela ye ya putu de ya lola moto ayebisi nga te ya putu de ya lola abi asololaka asololaka na pire moto ya Karine telefone asala yango ya 2200 dollars Kofi moto asomba baSamsung esuka ebima oyo Chips kabengela nango Kofi aza nango wata aza nango vi asombela 2200 euro wata komi nango bosa komi na Samsung ape na iPhone bien bosa komi na Samsung mais Kofi ka Kofi tobesala bosi wata Kofi ya Kofi Kofi ya Kofi aza na alexandre le king le king le king Double king Double king le king olokitisa ye Double pardon okata eloko pardon tokata king Double king succès vieux succès esilaka te asilaka te akelola musique ya Congo musique africain oh Kofi aleki bato tout na Congo. Ah, mais numéro 1 na Congo ye na Afrique numéro 1 pe après Wata yo lobi te bongo yo eh pardon yo lobi babete yo lobi kekele loba kaka après Wata Innocent eh pardon wana yo yo ozoluka baproblème pardon Innocent succès fou bana matelo mona abeyi ayaki mpe wana na parquet abayaki aya otala Innocent abeyi abenir Innocent bi Innocent succès fou Innocent mwana Nzambe Innocent mwana Nzambe musique esimbi lokola je bo Ibrato Mpiana mama na chanteur mama na chanteur Ibrato yale eloko na koloba bana poto boloba nanga bana na bakali te pardon problème ezali awa Rafini Tumba bima na vie ya mwana mama mi mpo mama olamuka te Rafini bimako mama ozonga te mama olamuka te mama aza na paradis mama azalaki motu ya mabe te mama azokolia communion mama azokolia communion nayebisako Kofi amona lola Te aliaka communion Kofi Lola alia communion communion so oza na masumu olia te Aisha la fille de chance moto ayebisaki nga otunani otikala wana otikala otikala nga na catholique wana o soki ozalaka na bakisi ozalaka okela communion otikala wana otikala Kofi aliaka kitoko Kofi aliaka kitoko et puis toza noni toza boye toza na matanga vie aza na Paris wana mpona la mosusu aprépare mwa messe ya lebuka buya misapi pembe Kofi asali bamise ebele nyonso esali bamise ebele azomérite respect. Merci Nchora, to clôturer non parce que to motendre vers la fin, bato baotala biso partout dans le monde. Mama Emilie Nzemba tous pepele ya mbeto le banque na kati ya Londres wana Blaise Berclays Bank. Merci à vous, merci Jamal Mukuna Papa Confort, merci à Willy Pensier les barres des fonds, champion Adol Mokonza La Rochelle, Caps Rapangala les champions l'homme à la Rolls, l'homme à la Ferrari, Madame Bita Kisome Mabita, Maman na Gianni Kipundu, le fils de champion Caps Kapangala, Pire Petia Vina et Patou Kapangala, Noche congolais français américain triple nationalité, Noël Kamayande, le nécessaire ya mboka. Merci à vous. Merci également ya Willy Moucheni Code mboka na kati ya mabele kala mingi te. Et merci Jean-Paul Welly de London, Dédé Lucas Cashman ya Madame Mamisa Dani Chandou, chinois congolais, Nixon Boutique, nde la bière de luxe, la grande moisson. Merci Foule Lukis ou chinois noir. Merci à vous. Merci Gisèle Zinda Junior Barouge Yombo. Ngoto. Barouge na kati ya ngoto bango nde basimbi mabele. De so komi ngoto ngiringiri. Barouge nde baza wana keba. Nzora tomi pratiquement sur entretien na biso Aïcha la fille de chance. Ye sikoyo naosepela nde aza mpe la fille de chance. Aïcha la Aotala. fille- Eh, aotala. Kinavwidi. Kinavwidi. Kinavwidi Masala. Motema Lucien. Siala. Masala. Masala. Eh, mobali na ye. d'accord. Azoko mobali na ye. Akoma mobali na ye. eh? Lucien. Masala kaka. Eh, Lucien. Ah, ok. Eloko wana bango courage. Eloko président Fatshi alobaki yango oyo. Yango oyo. Omoni président Fatshi azalaki na raison hein. Natali mameleka na Goma, Rwanda afongoli biso frontière. Tene ngai yambi biso kitoko. Rwanda. Président faut azala, président faut azala. Président mo faut azala na ba stratège, na ba stratégie moko ya bien. Omoni mamo congolais alingaki kaka président Fatshi abana loba mabe mpo na Rwanda. Ok, na cycle Toza ba diplomatique, baloba bongo te. Toza ba pays voisin. Ta lelo lelo volcan ebimi na Goma tokoti wapi? Ka Rwanda ti. Ntango so biso na ba Rwandais to bandeko bosiliki. Mais bato na ba Parce que toza ba pays voisin to bandeko biso ba congolais voisin to bandeko. Ba betu tokangama na bango to bandeko. Bangolais to bandeko na bangolais. Toboti trop tokangama na bangolais trop toboti trop kota est na bango tokangami trop toboti na ba Brazzaville trop toka famille. Baby Black kuta bota na bangolais na ba ba Baby Rwandais. Black, papa na Baby Joyce. Black, papa na Joyce. Na poto ya Istanbul. Na poto Istanbul ya Turquie. Na poto ya Turquie. Eh. Baza wana na ba Natal Lutete boss na poto ya Turquie. Na poto ya Turquie baza na ba maître Choucha Mabele. Mikiliste shege. Okoma kobaka maître Choucha Mabele fo. Abaka maître Choucha Mabele. Maître Choucha banda mona yo osa bakisi ya bakatiera baka fo. Ya lango le hotel za ba ba G quoi. En tout cas Na clôture na yo. kati kamite na obisa la chanson Tosi wapi bana ya Janet Sate Smokey grand rappeur en Angleterre 9 2 7 8 I love you place ozali on est ensemble aosala réponse à Tosi akota studio en Angleterre aosala réponse à Tosi. En tout cas je vous aime tous bozala bien bafan to ya Koffi Olomide to aminga oloba te Karine aza na eloko kolakisa Koffi te aza na eloko atumba te Karine osala na eloko te Karine na mokanda te Asina nte. Balingi kutu bakangisa Karine oki te Ina na mukanda nde te. Benga bakangisa na batutu Robert Abatutu ba ba kanisa. Makambo asalaki mama Rifa. Ah ok. Qu'est-ce que Oh, ba ok yoki prison mawa. mais vika moto aboyi vie mpe lisusu Tika Karine oyo sambo na poto. ana mokanda te via oki suma Mukanda te. Akobwaka ngunda te. Abo anguna ndeni bota kaka. Eh bota kaka. Facile nga so nake poto na boti na Oh. nga so nake poto na boti so na Ese mwana poto. So na boti te te age na kozwa su te so na boti te nayebi nde nozwa doke pa mundele basi basika yanga. Okobota na frère Chala na maketa na États-Unis. Eh, bayebisaka nga lokola na baso baloka mibali boye. Mukanda na pete. Babi biso mokanda Na pete. pete. Biso soki kaka pa mundele mundele nde eza na Mama Emilie Nzemba na RDC baoboma biso donc bocomprendre. Bapesi yo. Bapesi nga babingaka so nakeka mbala moko. Mbala moko. Eh, nakosi kaka mundele bongo. Merci. Basali ka voix na ye marque na ye donc aba ba gère wana vraiment donc ye pa azwa mokanda pepele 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 mais nga so nake poto eza mpona sokalanga nakofa na poto te napesi bibi secret ba petit sœur chérie mbote ya Robi Voma display en couleur. Ya Robi Mvwemba. Display en couleur. Bogara Genève, ya Jean-Jacques Pagna, Bogara Maître Blaise Beko, 5e del coach olympique, Maître Lougouetou Cédric Mandembo, papa na Steve na mwasi na ye, na lela bino tout fort, Gaïta Maswa, na Kin, yebi Selar Manjolo, yebi Fiston Njoyi ba mon ami, Fiston Njoyi Njoyi Njoyi, bana poto tous, je vous aime tous. Merci, grand prêtre Lycée Massala, merci à vous. Lycée Massala, Aïcha, la fille des chances Massala, la grande dame, femme d'affaires, merci à vous. Merci, frère Chalana Makita, na kati ya ville ya Nebraska, aux États-Unis d'Amérique. Merci, Sarkozy Kamali, na kati ya États-Unis, Mtobe Télévision, Maman na remix ya Rumba ya Vieux Jano Bombenga, Sarkozy Kamali aux États-Unis d'Amérique. Ye azala ba côté, mon frère Chalana Makita, ye na ville ya Nebraska, aux États-Unis aussi également. Merci, notre Congolais, Français, Américain, triple nationalité. Merci, Banque. Aza moko na kati ya Londres wana, made in London, Banque Blaise Berclays na kati ya banque, grand prêtre l'homme à part Blaise Berclays na kati ya Londres wana, banque. Merci Jamal Mukuna, papa confort, made in London. Merci papa social Jamal Mukuna, maman Emeline Zemba, tous pepele ya Mbetolo. Retrouvez-moi au prochain numéro sur cleboa.com de la nation, tonton Manamanga Pichu Boss Lady Marcus Ngangeli. C'était Kisindjora, leader américain. Au prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir, bye bye, merci.